bosengo mingi ya koyeba bino bayiki oyo boso ya betando ya bino mpo ya kolanda émission na biso ya mikolo miso oyo boyebi bongo na nkombo ya sekele oyo bino banso boyebi ezali bongo émission oyo toyambaka bana mboka Congo démocratique na misala mpo ete boyeba misala na bango oyo basali. Lelo toyambi lisusu moko ya bingambe ya mboka na biso Congo démocratique mpo ete boyeba mosala nini ye asali mpe mpona nini mosala yango ye asala yango. Na poko ya lelo toyambi oyo babengaka bongo frère Denis Ngonde. Frère Denis Ngonde oyo bino banso boyebi azali bongo alanga nzembo monene ya miziki ya nkolo ya mboka na biso Congo démocratique. Frère Denis Ngonde, mbote na yo. Mbote mingi kolanga shalom ni kolanga merci. Frère Denis Ngonde, réputation ya moto eza na ntina mpona bomoi na ye. Kasi yo okei ke obala baza koboya yo. Baza koboya yo mpona nini? Bon, ngai ntango nakendeki na bala mwasi nanga d'abord azalaki na kati ya église. Ntango osala na douane azalaki na kati ya koti nga na odirige mwasi nanga. So ntango osala na douane sino ye na biloko nakopesa bato batekelanga te. Ye azalaki soki opesi azalaki moko bato azalaki fidèle apapea mpe conseil. Ntango na déjà célibataire mais père de des enfants. Célibataire papa na Aaron na Judith, papa na Judith na Aaron. Et akopesa ba conseil mais oh parce que moi, elle est plus jeune que moi. Tant de fois, ça m'a emboulé. Oh, à ce point, ma conseil m'a ouvert mon colonga. Oh, c'est comme thème. Avant ma côté, on a le commande de Jourdain. Et ça qui est, na deux sœurs naïe. Na boya qui va kota. Na bano avant na itaka bazalo lendo mingi na boba kota na groupe na baby sama kam. Aye ba na boya ka penza ba kota na groupe. Bazama kele mi kolonga, bazama kele mi boya kota. Et nzamba osala grâce. Pero mo na beli ngana ivana ndaku ba bakoti ba mina nga bakoti ba na kata group nazo ba se bakoti comme trop tard na mo encadrer bango na ba isko mwana mkebu afina mutema elle avait un grand cœur asopesa ma conseil kwa mkono mo ngam mutema tsika kaka wa mutema tsika kaka yang mutema tsika lagi wana sikoyo na famille na ye na mandeko mosu église wazalo ka Paul tabonge motema ta ko papa ndimba okiba muto abo mabiso oyo bena za grand coureur na nino ya mobulu na tikate bien kinia to pese mwana biso te baboya ki ya même ma belle sœur ma belle mère azana na kotaka na Angola alobi abi neza na komanga lete ko simba mwana wangu tukomeka kutumeki kukubale kutite yo za grand coureur de nino bongo papa si otaka sono bon na nzambe hotel sangaye d'abord afona bon de la motema kangaminga na ye sinon bon nzambe na mona ngaye ina ko pesa l'équipe d'intercession oyo bato bandiko soutenir les bandeli sur la direction ya papa Thomas Tiswaka babundi nzambe kabna bundi nzambe et vraiment nzambe abisanga ke moi solingi famille balingi te mais nganzambe na pesi onzela ngala tuna nkolo bible biete papa mo tese mwana asengi libanga ko pesa asengi lipa pesa libanga et comme plus fort il est notre Dieu na sengi mwasi kwa zosi mutema nanga mwasi malingi nkolo mingi kasekele ngabi mwasi takuluka ye mais azama mukembe mutema pe ko iwana ti yepe le olipa et quelque part pe mutuma bana pare ko nazo forcer alingi ngape yanga ngabi onga kangi boy kusimba tena zipira makilezo mse mutasimba te e usana tsamba usanga ngas mukulumo boy nakina betsa mo comme Isabelle betsa comme Isabelle afana itaka wana ayisinga pa dini ko lemba te pa beki ke ngaki pour au moins to so na ya beki sena bongo maki ngaki ndeko leki mingi azo toujours ko encourager bon komoko ayisinga non namoni o ko ne pas grand frère na biso na yolo so comme ngona na yolo yende amo ali boso na fomo bimba pardon ya ko peso nzela ya osunga ya luka oui papa na komi na ndako na tono so anika boy mbala mo clip leki ta alléluia abi nzemana babi soko nani grand frère dama bi abi mo de na petit frère bi mais papa de ni yete abi to so na ye abi oh you ami nzemana ngango minga te bana loka en tout cas leki nanga ozuye déjà l'école abi ozuye comme tu vous êtes donc convaincre mbala mo déjà singa papa terrain et c'était parti à convaincre ma maman à convaincre ba ngolo dans la famille ni na ko bala mwasi nanga mutema la sœur Amélie Ngondo to botine bana mitano plus de 7 asikonde la beaucoup dans zemi na bona nzamba sunga bota mapasa yo pasekele mama kati mayembo batu basimba asekele potelema
alobi ekozala mabe mingi soki bato bayoki lindanda ya nzembo wana te. Alleluya. Alleluia, na yo nkolo, alleluia, nkolo, na bikisami. Ndeko na ngai yaka lelo Yesu akobianga yo, akokangola yo lokola kangola Kisaulo. Nakangola mi makila na Yesu ebikisi ngai. Nayembela ye na maso oyo asalelaki ngai. Fandi bosi wa faire. Curieusement, frère Denis Ngonde na frère Paul Balenza basala mariage Mukolomoko. Oh là là. Oui, c'est une coïncidence. Maman m'a amsé sur balai. Maintenant j'ai tombé le même jour. Ba kende wapi, ba usuka, ba utika nini, ba upona nini. Nataka kwa ndio wakamana tobana le même jour. Le frère Paul Balenza a appelé pambeli pour entier nanga. Ngani mbe to dista mingi na ndeko nangana. Metulingani mingi. Na renyo ata tulingani mingi ba discussion ça la penza mais finalement mto a raison dans tort. Tulingani mingi na ndeko na parce que na début ya carême sikata na busaba concert bandiji. Na ko benga bango aza ndeko nza matombo ya liboso nanga. Ndeko Paul Balenza groupe Kunda Sister. Na banga peta nso ndeko teach na wa yema yemo. Tambwe. Tambwe teach anu ba pe yemo. Donc azali pambeli pour entier nanga to yema na ensemble. Mona bingsi yawe mana good na vini vala mana katemi za sutena be mina bembe. Frère Ndeko Denis Ngonde au troisième album na marché. Tes deuxième album. Au titre na weza ki kombo na yo. Yes, kombo na Yesu. Album wana eningisi kaka kisasa teme mokili mobimba. Ndeko Denis pona nini? Bon, d'abord parce que ça m'a inspiration sur pas nzambe ezanzo to pe makila te eza bon nzambe katikati na loyembo parce que nzembo ongana zo eza nzembo yo kola pesa ngana zo ngande ngwana te zongo tika bona sai kalkina zo phrase principale na sai ba phrase takitene mate mais eza deuxième album na sera ngo 3 ans après que na mis album ni kenanga comme na kota studio bina o album wana tana misaki yango mokonzo na vana ndako na passer Richard aye. Parce que Richard Guise Emmanuel na demonom aye pa nga deni ko banda ndenge ni to sa woni wala to ba zo na poto kuna bona to sanga bon asenga pianga ba master na tina na poto bisa na poto esa ke na bine pesa na temps pasteur na ke na ke zwa ka setango na sangola na ina zo na pesi sans contrat sans demander ne fils qu'elle écoute pour l'album wana je ba kasana DVD na so balanda ba texte na photo na pesi pa pasteur Richard na pari papa sai kuriti eleke la pasteur wana comme utayibani mutazama ndima tena biloko sanini aisera même pas un mois passé na bisi la miseli kila nganza malboso a misa comme na Yesu et comme les virgule na poto quand ta bimaki lo miseli boso nyoso fu esili bato weli yango et sera yango sera ki akubenga na kele poto était comme c'était parti et nzembo wana comme na Yesu bawe bango parti mo bisika bawe bango na ba stade tina ensemble bandeko batali nzembo wana kombo na Yesu ekomaki na ba version babengaka version revue corrigée et augmentée. Et ça première chanson pe ya musique chrétienne mo yema na stade bana wana na stade baza koyemba kombo na yo veya soto ke na ngamba wa politicien kuna pe na conférence nationale pe baza koyemba soko sali mabe bayembeli yo nzembo wana babakisi zoba na suka kombo na yo zoba sekele yango na sekele tolobaka polele oyo makambo ezalaki ndenge nini makambo ezali kotambola. Frère Denis Ngonde album oyo emonisi yo mikili ya poto mikili ya poto yo mona pasi na démarche te kaka ndenge kendaki wana bosinia décharge te loko moko te bayo kozwa lokola koli okomi na poto na poto okutani yo na frère Carlito featuring lisusu ya makasi ezalaki boni de eloko makanga boso na voyage na poto
nakoma na Allemagne na mboka nakomaki bamenga na nemushta moko mboka moko boye eza bamindele bazala mingi l'église moko boye ya ndeko moko aza kodirige église yango aza moko enfant spirituel ya génération Kafuta aza na mwasi ya mondele église yango mindele na mindele apa nazomona mwasi ya mondele une jeune sœur blanche allemande azoyemba nzembo kati na azoyemba ngo na lingala bama miso etangi nga na nana miso otanganga nayembaki ntango nayembi na butu nango wana bape ba 3 matin bakozonga na voiture tolonga tokoti Paris tala komela meme jitu bazirepeti nakuta curieusement nakuti frère Carlito kuna nayebiki azali adirige de orchestre mpona komela lelo dimanche tokomela lelo na butu torepete pendant 5 jours kaka ta torepete wana na wana déjà nazosala pe album na kanisi nzembo wana sengi wana ezalaki plus tard mi nzembo wana totravaillons mpe na ye na Paris kuna soki na totravaille na ye totravaille nango ye omoki na album na ye yayembango na kanisi ngolu na yo kati na beta lindanda balandi asekeli bangi bayoka mobeti lindanda na mongongo na yembala moko na yembango je crois que nzembango na oyembango ngai mina sengi ngolu na yo kati na bomoi nanga yayembi na kanisi ngolu na yo kati na bomoi nanga ngambi na kangami na pasi yone mobikisi nanga yayembi na zalaki mobungi yone olokotaki nga ngalake sembola loboko na yo longola ngai na pasi ebomba melo na ngai ye yo Yesu kolo yayembi Yesu yone mobikisi kolo na bomoi na ngai yo libanga na ngai Yesu yone mobikisi ya minengwa donc ya travailler nga travailler nanga et au sala que badam so la kanisa la manenge des gens okuna tant on a outi pour tout 3 mois et c'est pas tout je passais tout il y a tout ce malanga na ke Allemagne na ke ba Belgique na ke ba Suisse na tama 3 ou 4 pays européens na tambulita na utsonga na ye et au sala constance yepa ko ya tant c'est déjà album ya na kanisi ya ye et comme c'est vraiment mon frère bah c'est que les monsieur zeko to ngana moto bimisango ezate c'est vraiment mon frère et au sala que ngana yembe déjà album nzembo oye pa yemba kyango nazuyika teli solo na motema na ngai nalingi kozala mpeto mpona yo Yesu kamba bomoi na ngai solo na nzela na yo tambusa bomoi na ngai nasalela yo oh Yesu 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 osukola motema na ngai pona bika natiki na maboko na yo libota na ngai Yesu ndeko Denis Ngonde koloba bolamu ya ndeko no Carlito eza lisumu to eza komikitisa po mingi tomonaka na balanga nzembo kokumisa ndeko ni alanga nzembo ezala pasi mingi même kosala featuring bakoma otima ngana koyemba na ete akozwa lupemba na ngai bon eza lisumu parce que quelque part to eza komikitisa na obi passé moto na passé mo passé biola aina vexe moko asa kufa papa nanga kufa pa biola aki ko ba vexe mo tambi na ilambo abitoka matane na komemi na pom de biango toka mata ka pe ba msulu baloko ba leki biso obiso zo tombola msusu sika nzambe pe a tombola de Carlito soto par rapport à don pe talent nzambe PC sur le plan vocal papa voix il a une voix formidable
et c'est un bon arrangeur abanze basala mokitama nzamba seki na bonzambe donc toko ko toko ko karito ti soko ba misa mukini mingi batanga kombo na ye nto na mise moko soki lobi albi ke sur le par exemple babisi frère karito ko ta groupe na ye sur le ko ta groupe en tout cas ça cité ozwai azana potentialité ko sana te somme to garde pepe kala zone moko ko karito c'est pas une blague na bono sopa na mingongo akilo ko pepe kala na makarito ina mingongo on va to sana on te avoir donc mali kabisa que et condition ba misuba zana dona le na famille na katina mboka na biswa mnoka kulu matope sur le kulu matope au tout des sortes de musiciens mboko les chrétiens pas musiciens il y a les artistes musiciens même misuba za musiciens yoka sekele artiste il a l'art misuba force ka donc azana ko un homme que ngale no ke na poto ngamoko na ça me bien na encadrer bassiste na encadrer soliste na encadrer accompagnateur na encadrer clavieriste na encadrer drummer na ça moment chanter tout parce que c'est ma presque nyonso na ngana mekaka na ngango na drummer na mekaka presque nyonso na encadrer bango pe na pesa sala mo travail mo que les escompter donc il y a des artistes musiciens nous artistes chrétiens biso musicien chrétien ka donc voilà ba kulu matope comment c'est celui-là c'est un artiste confirme Noël Jean-Noël Niko matope Mama Patricia matope Zabo mabino kubla yango wana Ndiko deningo nde album na kanisi album oyo osela promotion te mais était kama lokola soli kambonini sekele yali ndeko frère deningo nde Isa kwa prophétie pote si album ma comme na viva isa rapasi et nasaka maneno osa studio abandi nandeko didi mo omushara na ipe na mbinza ti finalement ndeko moko bote ba na ya zake jean pasteur ayo koko interesenga o betse na poto lingi aprobiunga tokina téléphone to bengi na tama cabine yaki foki na cabine yaki ba limo on mo bien précis to ko bengi na téléphone to jindi ko na moto so na ya bien to ko ne bien après ça $10,000 tout temps ba chiffre $10,000 pour na contester pas le bon mana atinga no $3,000 donc $3,000 en temps bakare c'est moi après bien la somme ma moko Mercedes 190 somme 190 na bandi sikopo et petangana longwana ke na ambiza ko sala programmation tant ndo sa ti mbala moko wala ndeko zo kini awa akomi ko jishinga plus ko ba ke non yende producteur le lendo ka donc bien ça producteur ngate il a fait que avec un taxi bata poto le pan $4,000 tika ba pesa ngate c'est album ko c'est que na ke ne poto na poto na ndenge la bango tena ndenge ngamo ano ona peringa pesa album yo c'est pas pesa ngambo nguto et usala kite on c'est comme déjà $6,000 pesa nga 3,000 pesa nga 2,000 pesa 1,000 et comme 6,000 c'est que 4,000 comme na poto kuna tena bango na Londres na Suisse après Suisse na ke Londres tala kuna Londres tena bango na solina bango aho tena pesa nga to kono pe nga 4,000 na pesa album wala na bango te amdo mena senga abiso ko mekina benga ba Jamaïcain wa ba oboma et pas penser que Black Tech mama mama solo finalement ba passer mon avancer ensemble avec frère bon je disais frère na moi c'est passer mo savane koto passer ko savane koto passer ngoma savane koto na frère na ina type mo aki garde ko na butu kala binga penda mwindu yeso ganga nga so finga abangi me passer ta so finga so ganga ngala vona taraka frère on a tout temps na miso de on a limisa tout temps yo yo sto yimba so yimi banza masima bato ko yoni biso to sambela ga tu sanga na la na monga ngabe to ko no simi ko sa luko no ali na monga pasa bi papa to comprendre ya za na monga te pesa biso master wana ya bimisa so te ya pesa yo bon pasa zui na pesa lo ko pasa no pesa pana yo ko ta va pesa ko panda ko gangelanga pando ayo atam tubu pana fa bazo finga nga nzembo ko matina mutima mama ndolele matina mutima nga ndolele nzembo nzembo matina mungu na mutima na yango na mokili oyo boko tungi sama boko nyokwama bino batela kondima elaka ebelemi
soki mokili koyina bino yeba ete inaki ngai soki banyokola kingai bakonyokola pe bino mozomatela ngongo motema nanga etika mokebima na monoko nzambe azotaza nzambe ezomatela motema na nga mamoma miso otanga nga na bino bandeko na bien aimé ngai natangisa ma miso nanga sina ko adore nzambe kama otra mokili etekitanga natangisa ma miso sina ko adore nzambe sina ko adore nzambe na bien set bamoko azetse masa se bombe mwanza bakombone ke santa nzambe okitara bombe na bango tangwana afuka mio libisa biso ka bofuka pana ngati fuka bolo le panza pana ngati toka bwana il faut prévoir ça concert moko na bango ensemble ba pesa mba concert na série concert mbongo ba cassette ba pesa pete ba tika na mbongo ti lelo et na gozonga ta zone nchasawa ba eko sala campagne de dénigrement contre moi contre ma personne na ina moi snaye bazo finga ba tout quand moi je passais à la télévision dans les grands médias télévision radio to na journal nazolo ba ke na mutu na te na pambola ye na pamboli botane bible bete médicé mais bénissez mais ne maudissez point na kota ko pambola bango nzamba sa grâce na suka afunanga na justice na kota même 48 heures na kasho
corruption nzambe azalaki kasi alongisi nga toke na tribunal de paix ti tokomi na grande instance finalement ngam na kolonga azalaki na poster n'était même pas mon producteur nalonga tona nkolo kaka nga na ndeko wana tokoma osola bien tokoma très bien tokutana même na po tokoma osola très bien donc de relation zongo normal po avant makambo ekoma boye aka ndeko tana na célibataire to vrai na groupe prière moko groupe prière walaki ngo yeba na osambela wana yoka sekele bimi yeba osambela wana aki tsuka oleka pakene de pisi église naki oleka ngana so kutuna ndaku na kutuna Afrika fungole frigo le so kuta koka fanta so ni na kutu so bude so ni na zuake to misere mingi mili koloka vene gloire koloka misoro tan nembo kaplo bato na tuni ngolo poete to zonga sura malamu zonga ko sura malamu ndeko deningonde na entraf del do yo tili susu nzembu na yo albumu ya kolo kombo na yo Yesu na Swahili na lingala bato bayokaki te po album wana ti lelo eza koteka makasi na l'est du pays pe na l'est de l'Afrique. Bon nzembo wana nakina sema mona équipe intercession ayo musoleni musola kivu ina ko ipsanga mingi eza nzembo na Swahili ipsa sa ki kombo na Yesu tenga papier na komina na papier na loyi mona Swahili pe après batuma wo ipsanga et il y a une deuxième personne le frère Issa to ina aima AMCC c'est lui ndaye danga pote vision s'accomplir il donc komina ba texte banzembo nyonso et il m'accompagnait tous les jours dans studio de kona Issa après na album akomona ce malama on a bani na Swahili et conseil sera marqué after ba koti nzembo au pepimi to zeka semble coïncidence mais nzembo le bika na kota est était quand même makasi kivu même le Bumbashi le Botswana même na Kenya ba Zambie était quand même Tanzanie était quand même bien nzembo et surtout ngala ba Swahili au kima ya solo kima mo sive kima mo sive bayoka elote elote hapana elote tunayema nzembo wana na nzambe na sisakinga Swahili za langu mona lingango mingi na pia atende na wewe kulongo nyusko atandele ko yeko lango nyusko album mosusu bimisi kombo nango yaya pona nini yaya zali umoni solo to beta sikoyo ngana zaki tangwana makambo wa politique zalaki tellement bato ba osala beaucoup de publicité sur ça sur ma personne de manière négative bato ba ko croire na mensonge wana et na se rappelle tangwana na solo tindaka na zoya na mesure zalaki na sikasavubu moi sona yewana sikasavubu no sikasai na kwa ya Dodoma sona yewana na tindaka na bomba shino yewana para mikeba ganga muibi otamona sana na pas bengo muibi il y avait des gens qui étaient séduits par le comportement moto ba ko finga ba tukanga ba tomba sala nyoso po tsenanga ba dulia na ngawana na ke na kilo samba ba fete betora mbongo ba kanga na kasho pana 48 heures ba pasa tout no so misangana so inte pasa avocat inte pasa ba nani ba programme mutona ritinga pana 48 heures ka po peke mo abani tishu na kasho marié naki que de ningo nanga mais non so bete maso yeme na pan tishu na kasho et na se rappelle peut mo ba yepo ba levenga ni kaka na telefona namuna bero du shibazo ya pero butu aso ya tamba ya non pero butu tamba zo ya bero shibazo ya bazo ya na moni ba to ina ngai passer nkosi na frère la sata sasa na sa déchet na groupe tane ki frère ko je comme ça babi ba bero jona bazo ya soki 8 ou 10 une dizaine bazo ya na 4 5 ya côté na papa oba tina na fungoli mangu na boso ni ki frère de ningo na bandi mangu papa na koti na sanef na mate escalier wana oke ne mon ndimi ande ko wana moko pasa wana zai wana azipanga mbata kia na mona 1000 étoiles a mettre école primaire ba beta na mona 1000 étoiles te wana na 1000 étoiles ka ta eza ndeboye les souvenirs rouges ko nde wana wuta a peta mbata pan bato bamenga sentir koto 8 personnes so mo territoire ko bamenga le kolo makolo ta ba le kolo siko basoro ba ngana oh mi mi me matato bo kene wa botika ba ko frère de ngono o te ba kanga batale bo ordre de mission na bino funa oso bo ina ordre de mission blaksa ni blaksi na porte bo keti programme na pa minzira bo mai ordre de mission za ba ko mo kanela nga ba levenga so basara nini na hebite na krena na kudo de militaire ni ba pesenga so pero na otamara soda na mndi na sima ba batiranga donc mon ngana pesa pende kona pasteur fotité mon na tene betere ngana façon moko ba be pona nga bilia kilinga ko kido ko fana na se rappeler pero dango
tano kende poto po vana kende zo arema nzambe otinga na sa lo nini na kende sikani bisika na kende kola bisinga oleka pred mo na kata mkare misikana yo oleka te soko le kiango apa dana sa no longo soko le kiango apa si ministère nos alliés mususu na wuta pred mo na wuti Suisse na no beta na Allemagne luko na Suisse ba mission ba zaki pena mingi te tozo ba mission na Paris na zo ba mission na Paris to kende Suisse na butu na bisu moko na personne to komi na nzela popere na ngone asuku neige beti nese kiti ver neige kiti et ça va coucher mo bango verglas soki yo chauffeur faut pas quand soki ngi frein out tam so hotel au frein au hotel so à combien de mètres na vitesse plus de 100 mètres obike ngai to comme vers 20 22h 23h non ba 20h vont mo singa vo audible tia ceinture na ceinture na tia et ce serait même pas 20 minutes non même pas une heure imprécisément même pas une heure chauffeur à balali donc 9 personnes à bis chauffeur à balali maman na pungana faut pas bouger volant verglas que biso mo quand on peut frein et c'est ça quand il frein tono nanga mo na biso garde foze ga muke na simlongo lubwa ko sobo kitea kuna ukufi nanga mo ba mituko minene magabituka tabzo mituka mo me tabzo 20 mituka tabzo 34 kilo et ya ka vitesse ko na butu wana pour autoroute tozo ya il faut glan ka je fera bunda na boy kaka bise ke non que tout kuna kunku que tout kunku kaka ndengona que to bunda na kata bise bato ganga no de misusu no de je misusu kama tu na bise kuna sekiso papa nanga producteur la biso ganga mama na kufi mama na zana kinchaza ganga mama na kufi la ganga Yesu sekele et vous savez que nzamba sika zalaki les mesures que le Seigneur m'avait donné au travers acte na ta ceinture à ça qui est un protecteur à ça mon batterie nanga à ça gardien nanga na qui à l'aise et quand les gens criaient les gens étaient dans le combat spirituel contre l'accident ngana za kwa donner nzamba na mutima nanga na qui vont mo web singa ke ndeza wana bila que bikuki comme tu sais nabina bango nabina voana bibi zo baité quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort je ne craindrai aucun mal car ton bâton est à l'ouest où me rassure et ça mon pas passer bibi ko na bomba na motema na ngai atana tambre buna kufa na obama bete pamba te yo ze ngelo panga no point to makasi zeliko bondisanga na tete lobana na de tout mon cœur Christophe ne veut pas jouer sous le gars de zioté tous les mutumons na bis effectivement papa na ta bis ba carton ba vitre et bis et no panza ba carton ba cassette ba DVD ba taba DVD ba cassette na ba VHS et zobima na ba sac et zobima libanda zo panzana je vois même mes frères mo servir comment est-ce que passer frère Pierrot maneno ba ina mo sine servir ba accompagner na champ yit mo sine nga libanda kangi mo sine catch et mo sine beta ba msi mna kote bango poussière mkina misu musu ba msu ba kulo na makolo tanga to tanga mobe pinani boso à droite et kimi bisi comme ça ils sont tout kaka elle monte tout beaucoup les gaboya pini suko ya mi balé et gauche et kimi bisi on a vitesse tous millions de ça mais on a vitesse makasi et finalement na baki na voana soki batu ngama kufa na masuwa likola Jonas parce que Jonas aboki tina na nzambe ngalo kwa na ndimi tina na nzambe eke bandeko baza na ngaba za kombenga na vision na compris na mal okuzwa mutu moko na biso te biso sakat na plan na nzambe tu peux arrêter ba fleur nyonso la malédiction ya mfutuma kat na libota na loka sekele obita na binena sili esemi ni dimita bise etemi kwa ngam na banga malele na bimi na kolo to sabato ni sona teni ba ta comme le prière nous avons donné un titre donc on a le mal conseil privé on a 15 heures conseil qu'on a 21 heures la série a 25 minutes à conseil quand vous allez mettre allez là le conseil église moko de basango les gars déjà ba bengani biso tant conseil civique tout mini banda baloué église angwa baloué église baloué qui sala bengani biso pour les recokaki après na beto église mususu la zone suisse ndesiko ndeko momo dimanche na ndai wana aya bandeko haleluya amen bandeko haleluya amen ngina tatu la ya batebole musu photo yo kango abi ndenge zana de ngone makambo yo kina nzela biso mutu toseke pote
afa parce que ça déranger biso mingi et le Seigneur a battre kinga le combat que mon leka ki angwana za battre kinga onga na vivaki awa na Kinshasa na nzela wa kasho na nzela kofinga makutuka ma binga za escroc et zaki nango sima de douleur wana nyonso nga na monaki mpasi ni songa na monaki wana na zena kasho mo sina ngari pemena bien ka ile banda zo ya kwa sala tunga na bima aina na iganga mo na Yesu yana isa nzema lipo na yona imaki na pusani liboso na yo ekimelo na ngai Yesu Kristo obateli na ngai se yo masia na ti motema epai na yo na tomboli maboko kogumbamela yo sembola loboko na bomoi na ngai Yesu Kristo mobateli na ngai molobeli na ngai kolotala banguna bangai basali miango kolimwisa ngai batie mitambu na banzela yonso balobi ete nga na kolimwa babosani oyo akobatela ngai babosani oyo akobombaka ngai yanze mnayembaki na bete po abatalaka ngai alalaka tani na kotalaka carrière musicale na yo ndenge tolobeli yango Nzambe apesa yo pe oyo yosenga ye po abateli yo bisika nyonso lekaki kasi oyo ezali kokamwisa bato na libota na yo bana na yo pe baza koyemba mwasi na yo aza koyemba Nzambe ayoki losambo na yo. Merci papa nanga ezaki losambo nga nasalaki pa na Nzambe tango abengenga tango na zamba lokola David na Nzambe sanga kaso pa David pe kaso salaki pa Salomon et David pour rapport à mafuta Salomon par rapport à sagesse pour kotambusa musana pe koyoka yo et pe ko saposa mutema na Nzambe et likona nyonso nanga na libota nanga so selinga ngo nanga libota nanga to sela ni sema fait grâce moi nanga imbaka 2 3 4 5 nous imbanga et puis bananga rouge de bazap na li pamboli po antia nanga quand même sur fait ce que même nazara nchasa te bananga ba imbaka wa ba imbaka lonza basopo demanda kitana ina kila bana mboka tano zongi bana baso imba partout les gens baso apprécier bango na tuna encore po tasanga grâce wana ke libota na libota ba vite même bana mike les 5 autres batikala na moko Gédéon abeta drum ba tata bana ba sa ba composer ba frauder ba en moko boya ba mélodie mo boye donc bana bazana likabo to pa Nzambe bana bazali kabo e ko te pa Nzambe ndeko deningo nde mission na sekele omoni yango boni et ça c'est que j'apprécie beaucoup cette émission et nandenge be monde ko maselo ni ma émission mo ces émissions mo solo kundra bosindo beaucoup comme émission ça pena sekela solo makambe bomba ma mina ngi butu awa c'est comme ça na loba ngote na détail ndé mwana Nzamba pa mo poete Nzamba tsaki pusera mutema na misani sur poete leli sa mo bana bato ba ko so confier pa Nzamba pa mo poete ba sekela musu pesunga bato batele makati na Yesu ba sekele mususu esunga bandeko batele na kati na Yesu na maloba maende to tsepenza litono asuka na émission na biso sekele to kotondo botondi ba ebanso basunga ki biso pote émission na biso eleka na ndenge longo bani mingi toza komona penza Martin Barwani le capitaliste maison o azabo na sima caméra Mama Bibish Barwani oyo ataka losambo poete émission na biso sekele ekomela bino na ndenge longo bani pe tobosani te mama Kati Mayembo oyo azali bongo na mobembo ongambo ya Brazzaville botika malamu kimia o mabota mabini